Omoni kaka point oyo komomemanga, tosala yango bien. Keba kokanisa te so ozoganga, so ozosala sitoche eke oyebi oloba eke bato baocomprendre. Tu dois faire très attention. Keba kaka na douceur na nga na okoti maloba mo bokosupportant te na vie nao. Keba na biso, keba, oh, keba, oh, nakebisi yo, keba na niveau no te. Keba ka nde na otala makambo obimisa na monoko na yo et j'ai compris que banc de l'école ezali mpe niveau na yo te. Keba, oh. Keba. Donc eza te so ozali na po mosusu, ochange, okomi na po mosusu, okomi omanke bato barespect. Keba kaka mwindo ozoloba na nga. Depuis na banda nazala na wi, nazalaka na mwindo, nagardaka mwindo oyo Nzambe atindelanga na mokili yango kaka naa nango, na change yango te. Alors keba, naobango te, nga naobango te mpe natikala obanga yo te. Bachare ya bato lokola bino nabangaka bango te. Alors omoni motu so. Ebongo nabangisi yo nga, mama? Tala, zoba basalaka na ye discussion te. Na porte plainte. Zoba basalaka na ye. Nga na porte plainte. Nayebi ndako no bien, mosika mpe na likolo mpe na Adiskutaka na zoba te, aswana na zoba te. Zoba ngo nga obandelaka na koenregistre yo. Très attention, osali nini? Na koenregistre, ozofinga nga. Komitungisama te, nga bato baza baenregistrement nga ebele, nazelaka sorti. E mais kamwisi chance tokabwai na biso, okamwisi nga. Yango omona. Obangisi nga. Na biso, mais keba. Keba. Oh. Bonjour Yaya. So ça très impoli, mal éduqué, mal élevé, tu dois faire très attention. Luka mutu adversaire atai na yo, nga te, nga na adversaire atai na yo te. Mais nga mpe nayaki vers yo, namonaki yo te. Tata Héritier, omoni ngai ye. Tonton owana kobenga bato batonton, batanti, bamama, alako manque respect. Nga na manke yo, natuni yo, nga na manke yo respect. Nga ndoki ya maseke esaka mokila, nga ndoki point ngo eza nini? Ye mpe nasolisaka ye. Awa eza nye kafela, natuni yo, awa eza nye kafela. Kafela bato bazalaka mams.